Bonjour la famille, c'est toujours Gilmas dans les vidéos d'analyse. Nous avions vu tous M. Bemba, qui vient d'ailleurs de nulle part, qui n'a jamais vécu au Congo. Il a toujours été à l'extérieur du Congo. On l'a vu juste avant les élections et pendant les élections, où il est en train de tâtonner. Il ne sait même pas de quoi il parle. Un rebelle que tout le monde connaît. Un monsieur qui a amené la rébellion au Congo. Il a amené les Ougandais dans la province orientale. Il a tué les gens. Il a massacré les Congolais. Des fois, il a été accusé du cannibalisme, le monsieur Bemba là. Un opportuniste à 100%. Avec une nationalité également douteuse. Botuna Bemba, papa nae aza pembe, meti, meye abima mwindu, nasuki ya pamba, ya kolinganezate. Mutu mobimba, soit disa papa aza meti, me bota la mama, mwana soki aza nengenini. Mwana aza nabilongyabana mobutu. Meye mutu, bande konanga bo tchano ba like, bo commenter, soki bo kosepla na emisyon, bo tia ba j'aime. Bon commenter ce qui vous en a ba point de vue au esa pour nanga soit contraire pe nanga mais toi invité ba insulte au esa ngitina parce que za makambo ya mboka biso tout aux en a droit kolobela mboka na mupanzi to za pe na Moïse Katumbi. Moïse Katumbi oyo faso oyo nani Bemba za kufinga ye Bemba zo bosa na ke ye amema ba rebel neno ti koloba abundisa ba Ougandé contre ba Rwandais na Kisangani. Il a tué les gens, la population. Ye aza fruit ya rébellion. Bemba Saulona, il a Bemba sokinani Jean-Pierre Bemba oyo, kombo a bebisa ayiba ba bien ya Mobutu na Guadolite. Mama kambu nyoso oya kende ko iba kuna na nini na Équateur. Eza wapi? Mais aza koya kobundisa, ko attaquer mutu oyo atikala jamais ko sala rébellion na Congo. Mais c'est Jacques nani Moïse Katumbi n'a jamais fait la rébellion au Congo. Moïse Katumbi n'a jamais tué comme Bemba a tué. Moïse Katumbi aza ko vivre na Congo. Ba biloko nyoso toza ko mona aza ko vivre ngo na Congo. Mais Bemba zalaka na Congo te, lui il a toujours été en Europe. Ye ayaka kaka nantango ba opportunité. Moïse Katumbi azana bila ya ko présenté na bato. Moïse a été gouverneur ya Katanga pendant plus de 5 ans. Ba katange tout oyo bazana na conscience ba yebi ke Moïse Katumbi a vraiment travaillé pour la province. Moïse Katumbi aza parfaite, aza pe na ba défaut, mais soki totali bolamu na mabe oyo. Moïse Katumbi asala na Katanga boko mona ke majorité azana ba makambo ebele ya positif oyo asala soki na ba proto to bandiko loba kolobela ba province na seri na ye ba province oyo ezalaki na avance ba projet ba province oyo ezalaki évoluer et puis ezalaki na économie moko ya makasi eza province ya Katanga wana. Il a un bilan à présenter. Ce qui lelo, tout le monde matata ponyo a s'aligné si ma Moïse Katumbi. Ce qui bandi ko tala pe bilan ya primature ya Moïse ya matata ponyo mutu nyoso ebike c'était monsieur qui a su stabiliser les dollars, taux de dollars atika yango na 920. Atika dollar na 920. Lelo tozana combien? Lelo toza na combien? Ba makambu oto lobaki ya ba macroéconomique. Mutu amema ba nini ba amema ba budget na biso. Etra budget ya muke meza ko travailler bien na Congo. Budget ya lelo za combien? Ebele membongo za wapi? Ezomona na te. Mutu lokola Jean-Pierre Bembe falaki ya kanga munoko. Après tout ce qu'il a fait au Congo. Et mais ce qui n'a jamais vécu au Congo. Un opportuniste comme yé, aza koya ko soani sabato. Et comme eza makambo élection, et comme makambo ko tout, bango pourquoi baza ko attaquer ba kandida misusute.
Pourquoi Bemba na banani oyo ba banani ba Kameri Tshisekedi baza ko attaquer obele mutu moko kaka Katumbi? Pourquoi? Parce que baby ke aza puissant, aza fort, aza na makambo. Bino boza koloba candidat de l'étranger. Tolo belana makambo na sika pona na ndenge ya logique, parce qu'il y a beaucoup de gens qui défendent les mots candidat des étrangers. Na, avec beaucoup de divagations, vous avez compris ma cambouté. Ce qui moutou, aza kokene na kibokonzi ya mboka, sa kozala na lobbying, oko ganyakate, bakoye bakayote. Bokonzi nyos oza la président ya Burundi, ce qui ya Angola, ce qui ya wapi, il faut zala na lobbying. Lobbying ezala kaya libanda. Ce qui lelo Congo eza reconnu na ba mboka ebelete, c'est parce que Congo ezangi lobbying. Congo eza na lobbying te. Président Tshisekedi aza na batu te. Botangelanga place nini Tshisekedi akena na pays, ba pays étranger, oyo baza koyamba ye sur tapis rouge. Wanande bokoyeba ke mutu aza kokende place baza koyamba aza kokende créer ba connexion. Bozana na président aleki si plus de 5 ans na pouvoir na tambolaka. Mais boutika la jamais comment on a ba tapis rouge. Bo konté nombre à tapis rouge oya kenda a tambola na ba place a tambola. Bomona ke tambola ka ne bitambola. Mais ba tulokola ba Moïse. Moïse Katumbi esika alikaka aza na makambo a fekofa nan boebi ke fekofa ezala FIFA ezala na impact na monde, mais ye aza na lobbying, aza na ba connaissance kuna bayambake ba na ba Asie, ba Europe, ba États-Unis, mutona bayambake partout. Aza mutu aza na esprit, aza na ba lobbying, aza na bato boki ko ya, aza na ba esprit, aza na bato ba investisseur o baza simanae o baza na capacité ya koya ko changer situation sociale na biso na Congo. Oyo président boza na ye aza incapable ya kosala. Même aza kende komemela biso Jean-Claude Van Damme na manda nyoso azo memela biso Jean-Claude Van Damme. Awa bino batu boza mayele, bino batu boyebi kofinga, bino batu soki bomoni mutu alobi kaka contre Tshisekedi bokomi kofinga ye. Boyokaki makambo ya budget ya francophonie. Budget ya francophonie ezalaki combien? Ba dépassaki combien? Bino moko bo pesa réponse, boza pe na ba réponse na mitu na bino. Eza soni mutu eza koyo eza kosala bino. Mutu lokola Bemba era za koya vraiment koleka na télévision. Soki ministre ya défense mobimba. Depuis akoma ministre ya défense, bona kisabiso ta botini ya pamba oyo asombeli ba militaire. Ata ba police ya pamba asombi botine nini? Oza chef de la défense, ministre de défense, mais armée na yo eza incapable ya ko tirer kutu contre ba ennemi baza ko ya na Congo. Boniko Bemba, boniko ministre de défense oyebi musala te. Otikala jamais kozala mayela ko konza mboka. Bino boza ko ya na mboka na ba divagation. Ba opportuniste se ba pesio musala ozo ko kangote. Mutu lokola Moïse Katumbi avec ayena pouvoir azalaki mutu anzalati, azalaki deja patron, aye pe na ki gouverneur na ye asali musala emonani. Awa lobi azo kenena soki aleki ki kozala president ako zwa ka salaire te. Omoni mutu o bozo mona mutu azana logique ako zwa salaire te. Mbongo na ye nyos oya mbongo azalaka nango ekokie ye aye ko salisa batu, aye ko salisa Congo, aye ko lakisa Congo ndenge basalaka management, ndenge bajiraka mboka, ndenge bajiraka makambo. Batu nyoso bozo komona wana Bemba tikala jamais kozala riche. Za mutu a parvenir kaka na rebellion mutu komisi esikaza na kimoibi. Félix boza komona yepe boyebi ndenge ya ye atikala jamais kozala riche. Baza na 5 ans mutu akoma milliardaire. Mais Moïse Katumbi alobi ako kase ako anile ba salaire ba député. Ba député nyoso bazwaka 21,000 ako zongi sango na $3,000. Ye moko alobi yango. Sika mutu ya boye. Bobo ya ye. Bino batu boza na Congo, bino batu nde boko vote. Eza ngaite. Nga naza ko pesa bino ba clé, ba tik ya mutu wa boko ki ko vote.
nga soki nazalaki na Congo nde na kuvote Moïse Katumbi Chapwe parce que aza na sima na ye ba Delisa Senga ba Seth Kikuni Seth aza ko représenter na nos jeunesse bozui matata na primatire ba Mr. Frank Diongo na défense mboka wane ko bonga directement na moins de 5 ans boko mona changement monene. Mais bino ba oyo boza ko ya kufinga Moïse botala CV na ye avant bo banda koloba avant bo banda ko solola regardez et pe le CV de Moïse Katumbi CV de ce monsieur là eza munene za kilo eza munene za kilo aza na lobbying aza na nini na management na mutu na ye aza na ba bilan ya kola kisabiso ba preve oye ko pesa biso confiance pour to voter ye aza nango mutu lokola Martin Fayulu soki bo ba soki aza na conscience il faut savoir que po azala na puissance azala ki nango na 2018 eza parce que Moïse Katumbi azala ki te ba matata ponyo bazala ki te. Mais le lobby n'a pas besoin de force n'est pas diminuer. C'est parce que batu oyo baza na mayele batu oyo baza na savoir faire baza wana ma nani oyo Marte Faulu pe azana preve ya ko diriger makambu te même matata ponyo toza nango toza pe na Moïse Katumbi yango naza kusenga na bino batu oyo baza na capacité ya kuboya ba salaire po ba servir mboka batu baza na posa yako mema ba investisseur na mboka eza batu lokola ba Katumbi wana bo pesa e chance bo voter ye bo voter numéro 3 po eza mboka na biso nde eza je eza avenir ya mboka oya ko zala na esprit ya ko comprendre émission nanga bo pesa vie na biso Moïse Katumbi Chapwe chance yako diriger mboka bo komona bino moko ba fruit ngam tuna bino Gilmas toujours na kacha ba analyse objective a plus.